Moni manike ayenda olongola zemi akoti hôpital eh? Ah. Abombela bato verité. Te manike alobaki ki eza malaria. Te. Oh. Manike oh. Nga na le jour wana tokutana manike ayebisi nga ke petit na nga ke nazoyoka sante bien te. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika. Petit nanga mozeboni. Bien. Biso ba star air tota kolamuka. Eh, air oyo yo na mbongo te mbongo eza te mbongo eza te nzambe ndimi oyo nini boye oyo mbinzo te ça c'est ma Chantal Mampuya ah mutu moko biloko ebele boye tolia na kanda bavie na nga pati lebo baolanda nga bayebi ke peti na bango abire adamaka ozo comprendre oyo makala so natiki boye bavoisin bawindo makala yo olambi na ntango bavoisin na balambi te mais yo bandi déjà selon carte ya jus nakofandela mpe mbabula ah bapo nini bino bakongo bozala soki olambi baninga balambi te bokomaka boye kanga mbanga na yo estce yo noshi bino na bolambi ah, biso na tolambi te mote na yo omela ti de a kanga mbanga yo eh, eti na ngai eyebi te ke ere oyo karine mokonzi la baronne jael isho bana voyage Leketchou voyage. Hum. Cynthia Wadol voyage. Afi Laura ba quelque part. Parce que René Abir est un cardinal Monsengo de la presse. Eh. Na dame te pour nini. eyebi te ke nana bavie na nga oyo basalaka René Abir alia. Yo sikoyo ozolia. Charge oyo batikelaki yo wana. Oyo batikelaki yo l'équipe nationale. L'équipe nationale. Ya ya janvier. Eh, janvier na Nyamakor. Janvier na Nyamakor. Eh. Na opesela bango rapport epa Karine Mokonzi. Pona. Janvier kotambola eleki. Karine atikaki na santé wana te. Eh. Karine atikaki janvier. Janvier alaki ta libumu monene. Ta libunu. Mais na minute oyo janvier kotambola eleki. Eh, eh. Sikoyo bapesa tort epa na. Eh, janvier oyo suspension. Ah. Bientôt là. Sikoyo Nyamakor. Nyamakor. Ah! nazobenga nde na équipe nationale ali koyoka te azotingama kaka naokaki mpo opesaki diazo suspension sikoyo suspension eza esuki ndeni alongba junior junior diazo junior diazo ye junior diazo fana bana no lave no maboko omoni ba biloko oyo omoni manike ayenda olongola zemi akoti hôpital eh? ah. abombela bato verité te manike alobaki ki eza malaria te oh. Manike oh. nga na le jour wana tokutana manike ayebisi nga ke petit na nga ke nazoyoka sante bien te malaria nde omoni naolia boye mouchoir de main eza te ta banzinzo mouchoir de main eza te yango wana mon avis eta mwa mobali foka kobala ozo comprendre ya solo po moni balobaka elengi ya mwasi ezalaka nde wapi na libala yo ozobala kasi bakala te yo rêve yo ozobala to bazobala ah to bazobala eti na ngai longola suspension ah kai po toyokaki ti. Boyoka boyoka. Ni par rapport à Kardashian, les Kardashian bazoloba ke bazobala chroniqueur moko. Te. Ba les Kardashian, mon équipe nationale. Biso tolala motema mabe na mutu te. Eh. Na équipe nationale oyaki pauvre ozongi riche, oyaki célibataire ozongi Marié. marié. Ndeti nani? Mais nga René Abirit, Ah. le premier marié. Yo mona makambo ba jita ba Isaac Parker bazoya. Ba olata ba veste ya misiki. Ozo comprendre? Eh, René Abir azobala omoni bambrema tolingi yango susu te na vie. Moto alwa nde naomela tibe nga moko na miservir. Ozo comprendre? So sikoyo okende mwasi moto aservir nga boye. Omoni teke eza su bien makasi. Eh? Eh, nzambe na ngai. Faut yango wana Siko libala yango ezalaka. ba bientôt la naloba Eh. po bajaloux batombo Eza ya solo pena. Petit na nga carte so mosusu ko nale na so mwasi na nga ale na kini ndenge namela subu te nge eza shawarma hamburger banini ozo comprendre Bien bien sûr. saucisson de Paris. Eh. Eh, lokwa saucisson de Paris eza te nazodame kaka maki ekota baépice ebele ozo comprendre oyo biloko biso tobandi kolia na non soki mwasi na nga azalaki ah, Mwasi yango yo olobaka, mwasi yango yo olobaka mingi. Toyebaka epete azalaka nani? Yo oyebi mpo ke oyebi te ke eloko ya cher babomba. Eh, mimbo alaka boso Combien de bajournaliste Yo. babotola bango basi? Te bino boalaka Ba bosoki journaliste mama trop moko jaloux. boye ya 85 ans Eh. akomi na pe na ménopause nde alingi oyo yango tosala nini mpo kokufela bomengo na ye. Ah. Ah, toyebi bino. Kia, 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 kia. Boye ebele baoki Ah, kote na, ndenge. na. Eh, petit nanga yo alaka nde bilobela makasi boye. Eh, Eh, toyebi. pardon. Bino alaka boso mama moko ya 85 ans moto alingaki yo ozokosa oyo azobala yo oyo nga moto na obala ye. Te yo nde omona nga ma René Abiri besoin taiboka nde naza boye. Eh, René Abiri star Sointaibo, le maréchal, le cardinal Mosengo de la presse. On a lobaka toutefois, ve nanga petit le beau que je confirme. Alobi, eh, René Abiri, yo, nana posa micro ba bengoka le maréchal. Ozo comprendre? Le maréchal, eh, ve nanga yi Gabi Lopoke Malcolm X. Alobaka mon petit à moi confiance. Mon petit à moi. Wana Gabi Lopoke. So éloge mou yaya. Eh, na Coventry. Yesu aganga kaka anana. Ai! Posa la tele. Posa na ngudza. Posa na lokota. Ah, arrête di. Yumani va dormir dans ta chambre jusqu'au grand matin. Eh, bozoloba trop mais bozoloba bien te. Makambo yango ezali. Omoni makambo ya sérieux. Cornelia Dusi Givenchy. Dusi Givenchy. Eh, ana succès na bandal mwa mwasi wana. Oh. Ebi kandi ka na bwakaka ye. Aleki bayilo de Paris. Ah, ve nanga bayilo de Paris pas la succès hein. Ve nanga bayilo de Paris pas la succès. Mais mwana mwasi na mwana mobali eyalaka différent. Ozo comprendre non les kama lobi ale lobi non les quelque part na bandala. No kaka ba tuna ba ba belela kaka Givenchy do moka ndenge na bwakaka Cornelia Givenchy na bato balela ye fort. No kaka ba belela nga eh, Givenchy. Givenchy nga na bite nga kobola nga René Abiri. Le maréchal. Ah, Le maréchal. Le maréchal, le cardinal Mosengo de la presse. Bon, c'est ça quoi. Donc mingi olobi eza te. Omoni makambo eza sérieux. Ve na ngai Isaac Parker azoya. Bayilo de Paris pa ozala. Oh, Eh, les Kardashian mpe baza. te eh. Bainvité, omoni ya Willy Musheni hein. Alingaka te sikoyo azali amona bablague to baaventure. Ozomba bato lokola baya Willy Musheni ere na oyamba loka ndeti na feti na nga ndeti ya présentation boye. Hein? Baya Willy Musheni azoya. Ya Willy Musheni azoya parce que jamais okoki ofandisa mwana mwasi ya bato na kifiançai ya 15 ans. Ozo comprendre? Esimba te nga René bien nakosala nango te te soit olingi soit olingi ye te. Ozo comprendre? Kalakala na ndako ezalaki polele balaki wapi kalakala wana ye mpe azalaki ye moko bolingaki ye te mpona nini ka erkanga René Abiri naye kolinga ale bino mbala mo bamavongolo misu botie misu. Ah, na comprendre lelo bazopusana pene mpo bamoni ke René Abiri Mais apusani topeka pene aosala. na yo lobi soki nga napesi yo mokongo kaka bango bakoseka. Ah bon? Oh, ma chérie, faut être très intelligente. Hein? Renavi, yo ozomela ti bavoisin na bameli te. Ebetali. Ah. Nabakisa sucre. Sikoyo masango ya, ya, ya RTG eza ndenge nini? Po tozoyoka bapesi Karine Mokonzi suspension, ba voisin bazoloba kaka akozonga te. Karine Mokonzi aza na kati ya RTG. Ah, mais tozomona émission ezoleka te. Mwana mwasi wana Karine Mokonzi aza très dangereuse. Eh, yo nani oyo kolongolisa ye wana aza Tantine Fanny. Tantine Fanny mtaki. Eh, Karine Mokonzi aza bulldozer. Ozo comprendre? Bulldozer. Donc mpo na kolongola ye aya tiaka te. Eh, mpo na kolongola ye vous allez souffrir. Omoni mokolo wana nga mona olata nao nini mpo bamama na nga pa poto bakotika nga mpe ka boye te ozomona yango te mm. eh, baye gisele zinda ya ni dembo dembela surtout mama fifi lukala eh, oyo nde feti na ye te oyo nde feti na ye ye na mama chantal mampuya ya bango balingi ata nasala dépense moko te ma chantal naloba ndenge ma chantal nga mona bunda ata nasomba ata boye ye kutu alingi te alobi non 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 na mama sylvie mbembe ebongo mama sylvie kabeya e gabi lopoke malcolm x petit lebo paola schengen kilo ya londres eh. paola schengen ye kutu alobi nanga bino te rena beri ye kutu bikenye atindaki contribution ne depuis janvier mm. Paola Schengen. Eh, alobi Rena Biri nalingi te okisa biso soni nalingi te sikoyo nale sikoyo na nyofu na nga moko boye atuni ngo olata biso ntina olataka nyofu na nga na gondo abi eh, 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 nalingi te nalingi te nalingi te bon petit lebo lokwa ye aza grand cameraman vip alobi te Rena Biri ngai nazoya kofongolisa société na nga naye koinvestir na kati ya congo ozo comprendre eh, azoya na bakamera bamakambo ebele basusu bana besoin bakamera cache banini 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 yo kofilma mipende na nga bien te na deya engage ti yo obanga te wapi loboko lakisa loboko lakisa loboko so oza engage kala te eh. omoni mwasi na nga so aye hmm. po a quelque part ozo comprendre soki kaka aye mbamo nazwi baga fiançaille tui sili Bague ya fiançailles puis na tie. Libala oh libala. Eloko baloba loba pamba pamba esalamaka te. Tuna sango babetela yo nde lisolo. Ken Piana. Enadi. C'est équipe lipeka peka pe ozala. Te. Karine Mokonzi oza. Hmm. Leke leke chu. Mm. Afi Laura. Mm. Cynthia Wada. Jaël Show. Mm. Nyamakor. Nyamakor. Janvier Mangoke. Janvier pe ozala. Ah. Na Raissa Mukuse ya talo. Eh. Ye pa kozala. C'est que fait yango kozala. C'est le kuna pa kozala. Yes, tantine Fanny pa kozala. Te. Jour wana na obetaka misika mabele lisi. Oh. Eh. Ngonga ngo yango yo e yango. Wana toyebi eza tantine Fanny. Te, eza nzembo ya mabele lisi. Oh. Mabele lisi te. Po bato nyonso oyo bayemba le 2 juillet biso temena fikini yango wana te wana bamiyibi miyibi no bamartin bamartin luther king martin tembwe petit frère ya moto Shadrack Disquaren akozala tobata valeur ve nanga James Kabengele boss de boss akozala ve nanga Gauthier Bele eh. Gauthier Bele mais place ekosila Gauthier mascotte mpe parce que omoni nini babi oyo akoya te na vacances oyo mpo masolo aka na 8e mois babientôt la Ba bientôt là, bakozwa mama na spectacle ya makasi yango nomoni bato balingaka biso basoutenir biso. Esala mwa bien. Seke mama Rosette pa kozala. Mama Rosette mpala. Ye mpe akozala. Libala o libala na sango babetela yo ndenge solo bakulutu bayebi nde sekele petit na ngai oyebi ke ligue ya kapajika epocha 10 000 fois ami de chantier en koro une très belle créature Magali Dacosta ye mpe azolanda biso bonjour moni nde na bina nanga mwa moke naolinga te nake ebala omoni lokola bamosusu nde baza wana babali ba batata ba 75 ans ndeti nani wana bino nde bobali ba mama 85 ans tata yango ya 85 ans wana mm. nani wana bale ya noka libala mpe ba bonne chance kaka papa nakomi na pene kokufa soit d'ailleurs tikela bomengo eh esa obota kaka papa yango nde akoka na papa wemba oh grand frère ya solo wana ouais. oyebi eloko karim mondo asali kuna na, na kenya ne la patronne hmm? ah, oui. apesi mwana mwasi wana tante wamata na podium hey, eh, babengaki yo mwana mwasi nini amata na podium omoni nde natondi na ma chantal mokuya sans difficulté financière oya mama nanga batikaka nga te ma fifi lukao moyen tokota na kati tozwa image eza te mpo mokolo ndako nano akoti te ozo comprendre ya mose hmm. faut respectaka mwasi te eza bongo te hmm? eza bongo Ntambwe Fredie. Maneke malongoli zemi esoni aveni mobimba quartier deja Manike aza malaria yo zolobo alongoli se sango deja epanzani quartier mobimba awa maneke alongoli zemi te baperfuse kaka mai eboso okende okufa kasi ndenge ozomela ti boye kosombele mpe mapa biloko tosombeli basikre miliki amela ta ti peut-être ameli te mokonzi kutu moto alesa ye hmm. koleka oyo ngai na olia alakisa ye ingratitude afinga ye afinga ye ti lelo so ebongo ka oyo ngai na kosalelela ye nde akondima peut-être epa no akondima n'importe quoi hmm. Ken Mpiana wana oyo olanda emuka tie mpe na merde ah oui seke ekozala mpe manika longolisa ye ma Ken Mpiana oh. Po abangi ke revese. Bo bayebisi Ken mpe abota. Hmm? Abota. Ah. Bato ya mikusi wana balanga ba travail. Ana etolomo. Azobeta azoganga voyage. Oraisonne frère Patrice hein? Bino kolia esala bino bien. Baninga mosusu leo bazoyeba te leo nini ya kolia ndeti bamanike. Faut que ça nzambe. Ce n'est pas donné à tout le monde de manger hein. Ebele mpe bana bana biloko kolia mais bana appétit te. Bamosusu mpe bazwi yango mpe te. Ozo comprendre? Songo nazwi ya kolia na spécialité koleka bato nyonso. Ozo comprendre? Naza spécial te koleka baoyo bazwi yango te na baoyo bazwi, naza spécial te. C'est juste la grâce divine de Dieu. Ozo comprendre? C'est juste la grâce. Mosu ba star na ntongo boye faut manger, tu vois. Oyo etotaka miso. Ozo comprendre? Oyo etretaka miso. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.